C'est ça, tosali basemblant mingi ya kokosana ke baza bien, mais lokuta, baza bien te. Faut bazongana ndenge bazalaki. Donc tension ekomi 12.8. Ekiti yango. Yango moko sikoyo epai Sila azwaki 12.8, yango oyebi nga mpe na sutuka nga kuna azala kokanisa ya base. Nga mpe ntina vandaka, nayebi ke eza base, mais naye kocomprendre ke kosola awa na comprendre ke eza base te, eza makambo ya solo. Donc souci na ngai ezalaka Nzambe atouche ata motu moko, asangisa bango. Navandi awa, mama nga afandi awa, Top afandi awa, mama afandi awa, Priske afandi awa. Todîner, bato mosusu bafandi kuna, bato mosusu bafandi kuna, basila bafandi kuna. Ozo comprendre? Yango wana eza mabe te. Pourquoi baotanga bakoma bato mosusu batikali te, ka ye? Pourquoi bosala polémique na bato mosusu batikali te, ka Bellevie? Mais eza na bandeko. Ezokamwisa nga. Théâtre bazozongisa kaka likambo oyo babwakisi ye toujours, makambo mwa mabe. Wana ezalaki motema mabe, mais nga nayebi soki Bellevie aza mwana mama, aza na kati ya motema mama. Yango wana. Mais na bato bazoseka, baartiste oyo bazoseka na bachroniqueur. Bazoseka dans le vide. Eh, bazoseka dans le vide, bayebi voyage alobi te. Oyebisa ndeko no Bellevie. Ya grave eza te, azala na kimia. Et puis ye moko ayebi eloko nini ezoleka, aza nini na kimia. Même babosali baanalyse comment nini tutututu, ye aza na ye na kimia, ayebi na ye ke aza na ye na kati kaka. Bandeko na ngai, oza Congolais, olingaka mboka oyo, olingaka bana, orphelinat Fida ezobenga yo. Ntango ozwi mwa moke, yo kolia, yo kofêter na bana, kanisela mpe bango. Moto aza na motema mawa, oyo aza na bozwi ata ya mokie, tosunga orphelinat Vida na 1 dollar ya pamba. Bana balia, balala bien, bamela bien. Nzambe na nga ne ya yo apambola biso nyonso. Bana mokili mobimba, tosoutenir bana na kati ya orphelinat Vida na 1 dollar ya pamba. Nzambe akopambola yo, akozongisela yo ebele. Mpo na nini oye kosoutenir baorphelin? Na 1 dollar na yo, na 1 dollar na biso, en tout cas ekoliesa bana bitike mpo bafêter na décembre oyo. Orphelinat Vida baza na posa na biso. Ndenge bana na biso bavivaka na ndako, ndenge mpe bana ya Vida il faut bavivre. Yo moto oyokaka mawa, parce que jusque là bato ya mawa basila te. 1 dollar seulement, franc congolais eza nango kaka 2000 francs, mpona kosunga baorphelin bafêter bonne année neti kaka bana nyonso oyo baza na bandako baparent. Soki tosangani bato ebele na ba 1 dollar na biso, vie ya bana wana bakolongola na motu na bango ke bazalaka na baparent te. Alors soki ozopesa epai ya bana Nzambe, récompense nini ekozala ndenge nini? Orphelinat Vida baza na posa na biso. Orphelinat Vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike. Bongo lokola bafête ya Noël na bonne année ekomi pembeni, naza kosenga na bino oyo aza na motema malamu, motema ya bolingo, motema ya bonzambe, opesi kaka 1 dollar, 1 dollar mpona kopermettre bana na biso baorphelin bafêter mpe lokola bana nyonso. Vous êtes sur Top Media TV. Bolembo ya nene, tozali awa, tokosolola ebele par rapport ya voyage na bango na Dubai oyo esali lelo tant de polémique aussi. Tomoni baréaction ya baartiste oyo vraiment balakisi ke baza na kanda, basepeli te na likambo oyo. Ben, tosolola na ye, toyeba. Mama na biso Bolembo, tozali awa. Ya Gabi, boni santé? Santé bien. Et puis voyage eleki bien? Na ngolo ya Nzambe, ça va. Ok, voilà, tokende nanu directement mpo toza mpena na makili yango eza vraiment mwa shosho. Toyeba nanu appel ya voyage oyo eyaki ndenge nini. Est ce que Sila moto abengi? Est ce que bureau ya mama ye moko nde ebengaki bino pour ke bokende voyage ya Dubai? Yango wana problème esila. Non, totuni question te, toyi toyeba mpo polémique ebimaki wana mo ebele. Par rapport ya Sila, Bellevue moto asalaka ba liste. Non, Sila moto abengaki nga. Sila moto abengaki nga. Ok. Alors voyage esalami ya Gabi pour la première fois okende Dubaï na mama ou Pour la première fois nakende Dubaï na mama, oui. Ben kotala ndenge makambo ekei, est-ce que ko établir liste wana ezali na bokasi te ya ndeko Sila ou bien mama ye moko nde asalaki choix? Te, mama ye moko moto asali choix na ye, mama ye moko moto akomaki liste na ye. Sila aza kaka mobengi. Ok. Bokomi Dubaï, beta biso mwa histoire pour 2 minutes, comment bokomaki et puis voilà, retour na bino, nini se passaki? Non, tokomi bien, tokomi bien. Tozalaki na hotel ya bien, kolala kitoko, kolamuka kitoko, koseka, ba sorties, ba bisika mosusu nomoni tokoma na vie te, tosali ba vie ya ba Kardashian. Donc complexe ya ba Kardashian elongwe. Donc vie oyo tomene vraiment, Nzambe merci, et puis merci na maman Olive Lembe Kabila. Oui. Alors nini eleki en fait yo na ndeko na yo Sila mpo na kati kuna bandeko ba réclamer plus na ba photo ya Gabi azozala te? En fait eza na émission moko osalaki awa avokende Dubaï. Il paraît que olobaki mwa mabe na nkombo ya Sila. En fait olobaki ba vérité moko, liste jamais balongoli Bellevue na makambo oyo ya kinga kati. Bellevue aza toujours et puis Bellevue kaka moto abengaka bino mwa souvent, mais tour oyo nayebi te, nabosani mwa histoire yango ezalaki ndenge wana. Wana oyo ozoyekola likambo oyo oyebi te. Non, yango nazoloba likambo wana ake neti ndenge nakema libanda, mais eza na émission moko yo osalaki awa na te. Il faut loba nanga émission yango. Ngai nasalaka toujours baémission so batuni nga makambo ya Sila na Bellevue, nayesaka bango ke nakokotela motu te. Oyo asali mabe asali mabe, oyo asali malamu asali malamu, nakokotela motu te. Naza dia lelo te, nakokotela motu te. Nga mpo na ngai eza naza na besoin bango bamibale basangana, bazonga nde bazalaka. Ozo comprendre? C'est ça. Tosali basambla mingi ya kokosana ke baza bien, mais lokuta, baza bien te. Faut bazongana ndenge bazalaki, c'est ça. Mais yo nanu na Sila na Dubai nde natuni question na bafoto puis ozalaki te, et puis na bavideo mwa mingi mingi ya Gabi anda ozala te. Nayebi te, est-ce courant ezalaki bien na ndeko no Sila kuna na Dubai? Bongo est-ce vidéo mpenza seti so moto azozwa vidéo akoboya kofilme nga? So naza wana, akoboya te. Peut-être soki neti bazofilme ye mosusu, nga naza na ngai wana te, ye mosusu nga naza mopanzi mosusu. Ozomona vidéo lere ekendaka eke kaka bongo, peut-être kote nga mpe naoza, Sila mpe aza wana te. Donc c'est ça. So tovanda esika moko, bokomona ke bozwi vidéo kozala ke non, toza esika moko, mais tozalaki ebele, tozalaki 50, tokokanga lokola banini te, misusu bavandi kuna, misusu bavandi koto, c'est ça. Voyage na bino ata moko te. 5 artistes pamba bovoyage, esali polémique makasi koleka baoyo mpe bakendaki plus de 20 oyo basala même film. Meilleur voyage de l'année. Ah bon? Meilleur voyage de l'année yango oyo vraiment. Oh, na ndenge nini? Po makambo eleki te. Nini par rapport ya nini ya Gabi? Par rapport à makambo oyo, makambo oyo eleki oyo, parce que na voyage mosusu wana ezalaki te polémique oyo ya kosakana te, ya makasi, ya kokosela bato makambo. Makambo yango wana bato bazosala te, bango awa bazosala baanalyse ya makambo ezanga ntina, oyo bayebeli motu na makolo te. Atuka vie na bino ya pasi e. Biso ozalaka boye, tolandaka bino na nsima, détail ezalaka bongo. Faut bato balobela, so balobi te, batie na bapage te, mabe ezali. Vraiment, mais quand même mama komema tout le monde te. Ata bino moko, azwa bato nyonso ya théâtre, amema bango ndambu ndambu. Bao bakendaka liboso, bakendaka, biso mpe toye, tokei. Oyo mpe bakokende balaka kuna, biso mpe tokotikala, bango mpe bakei. Voilà. Ya motu yo retenir mpona voyage oyo eza nini ya Gabi? Po déjà mama amemi yo na avion, ozalaki na esika nyonso bandeko no bazalaki. Kozonga na yo, ozongi na business class e bozongi nzela mwana mama Top oyo mama Olive Lemba honoraki ye na aller, et puis na retour bozongi ndenge moko. Ouais, na retour vraiment aluki nga: "Wapi Gabi?" Yaka ye, biso toso mikomelaki lere ya ye: "Wapi Gabriel? Wapi Gabriel?" Babengi nga bi: "Non, non, prends tes histoires tout." Naki wana, changer billet na nga directement, batiango na business class. Batie nga na business class. Donc voilà, nga nayebaki kaka na kozonga ndenge toyaki, mais nzoka nde base bachangeaki billet, base batiaki déjà na business class, c'est ça. Donc tosekaki mabe parce que tofilimaki yango te, baluwele biso bakiti ya kotindika wana parce que eza molai, nayebisi yo, eza molai. Nga na ye nga abi nga nakofanda na bakiti, nga bukani te. Nga ah, mama, nga avala ngai, mama namonaka matopi mpe bazieli ye, namona ye shokoko mpe bayeli ye na nani na nsimo mpe tozalaki na ye wana. Ye aza na ye parmi bachroniqueur wana bazalaki ye pafani, tozalaki 4, baotindiki, baopusa biso. Eza tellement molai, aéroport monene, nayebisi yo. Ah non, mama wana, Nzambe apambola ye. Bakumbi biso, toseka, tozosepela, bakumbi biso ti na pied d'avion. Yango nalobi, ya motuya nini oretenir par rapport ya voyage oyo? Donc ya motuya ezali tos'amuser bien, tos'amuser bien nde tomonaka na bafilms o baKardashian bake boye, biso tomoni yango o na bato tolati pembe pembe, bato mobimba biso moko balouer mpona biso moko. Tomoni yango to DJ Risel mpe atikaki nsima te, atie musique na biso kaka bacongolais, musique kobina. Donc topasser temps moko kitoko, bofandi esika moko na bamillionnaire, bolie na bamillionnaire, bosokoli na bango piscine moko. Donc topasser vie moko kitoko. Mama wana alongoli biso bacomplexe moko boye omo tomonaka na baTV, vraiment tolongoli yango. Yokenda no Dubai na ndenge na yo moko, mais omoni bokeseni. Ah, tufi ya Dubai nakendaka, papa, Dubai nde yango. Dubai na yo. Dubai nauti oyo nde nauti Dubai oyo mpe nauti Dubai. Gabi, osekisika makasi. Alors kotikala ya ndeko Bellevie elamusi makambo ebele ke mama Olive Lembe aécarté ndeko Bellevie na circuit na ye. Tingi toyeba, ya Gabi, ozalaki na mama, ozalaki mpe na bandeko bazalaka na initiative plus, toyeba botikali ya ndeko na biso Bellevie eza fête nini? Aza mwana mama Olive. Aza mwana mama Olive Lembe, atikali ye moko te. Dino Lapa atikali, Lava pe atikali, bato ebele batikali ata mpe na ceinture ya mama, bato batikali ebele. Tokendaki 50 personnes, ata bino moko 50 mpe eza ebele ti. Ye peut-être mama atalaki ke non, ah, oyo bavoyage mpe mingi, natia mpe baoyo. C'est ça, mais tozo comprendre te polémique oyo eboti ya makasi makasi boye, toyebi te esika euti. Mama mpe akokolobaki, ah, oyo mpe avoyage mingi, eh. Mbala oyo batikala, nazwa mpe no baoyo ndambu mpe, eh, bakende. Ozomona, c'est-à-dire kobima te, oyebi tozokende, ozo comprendre yango wana eza mabe te. Pourquoi baotanga bakoma bato mosusu batikali te, ka ye? Pourquoi bosala polémique na bato mosusu batikali te, ka Bellevie? Mais eza na bandeko Ezokamwisanga. ya théâtre bazozongisa kaka likambo oyo babwakisi ye toujours, makambo mwa mabe. Wana ezalaki motema mabe, mais nga nayebi soki Bellevie aza mwana mama, aza na kati ya motema mama, yango wana. Mais na bato bazoseka, baartiste oyo bazoseka na bachroniqueur. Bazoseka dans le vide. Ah. Eh, bazoseka dans le vide, bayebi voyage alobi te. Bayebi voyage alobi te, baoseka dans le vide, c'est normal. Mama tali, ah, nalukaki Gabriel na Dubai wana, mbala oyo so natiki ye lokola aza na kini, so natiki ye ezala mabe, natia ye, ozo comprendre. Top mpe alobaka mingi mpe mpo na ngai, natia mpe Top. Mabe eza wapi? Priska, natia mpe Priska, mabe eza wapi, hein, Yves? Mabe eza mpe kolatisa mwana bato ekulusu, ekomi alati amema ekulusu, hein? Oh, ce n'est pas normal. Combien de voyages Bellevue asali na mama? Combien? Ka moko? Non, tozala mpe bato. Soki azangi na moko, eza Tozala mpe problème te. bato quand même. Totika biloko oyo, totika biloko oyo pamba nini. Papa na ngai, Bellevue aza mwana ya mama Olive Lembe Kabila. Mais na affirmation tozwi lelo, balobi lokola Bellevue plutôt, j'allais dire, atikali donc na circuit oyo naza lisusu te, abosana. Tomoni mpe Nani ayebisi Christian bango? Shoga asali mpe bémission ebele awa na nkombo ya Bellevue, hein. Nayebi ti yo mpe na moment moko obebanaka na ndeko na yo Shoga, mais tokende na réalité ya lelo nanu oyo Shoga alobi mpo na ndeko na ye Bellevue, oanalyse yango ndenge nini? Natali yango te. Biso toye na soka dimanche. Dimanche nalali bapongi, lobi lundi nalie, nalali bapongi, nde lelo nde omoni nga sikoyo nde nasali mission. Bon, koyoka motu koloba ke Bellevue alongwe na suki ya mama Olive libela. Po ye asalaka kuna na kati. Kasi toloba donc bango basalaka kuna na kati yango bayebi ke Bellevue alongwe libela. Totika biloko oyo. Eza ke atikali ye moko te. Na oyo pe na ba ceinture, na bato ebele, ba garde du corps mosusu ya mama kutu privé, ba nini nyonso tout ebele batikali. Bato ebele batikali. Eza kaka bato ya maboke te. Bato ebele batikali. Ba misusu pe oyo baza ba porte te peut-être akokende Dubaï te, nde amemi pe bango. C'est ça. Voilà, oyebisa ndeko no Bellevue. Ya grave eza te, azala na kimia. Et puis ye moko ayebi eloko nini ezoleka, aza nini na kimia. Ba, meme ba bosali ba analyse comment ba nini tutu tutu. Ye aza na ye na kimia, ayebi na ye ke aza na ye na kati kaka. Voilà. Akepai te. Likambo ya tension oyo lelo ba ndeko ebele batelemi mabi ah na ya Gabi akoti kobwakela bambwakela pa Bellevue tension na ba comédien mosusu ke tension ekiti bango. Nani afuti ngai? Nani afuti ngai mpo nakende kobwakela Bellevue jeton? Nalingaka ye, nalingaki mingi. Soki lisolo ya tension eutaki te, eza likambo ya ngai nde. Ah bon? Ngai nde ere tokendaki na butu nango, toke dîner na mama. Ebi kaka tovandi na mama ti mama Gabriel, viens ici. Navandi awa, mama nga afandi awa, Top afandi awa, mama afandi awa, Priska afandi awa. Todîner, bato mosusu bafandi kuna, bato mosusu bafandi kuna, basila bafandi kuna, biso tofandi boye na mama boye na yaya na ye ya mwasi. Tokendaki na ye, mama Antoche, que je salue, je l'aime beaucoup. Azalaki malamu na ngai vraiment, Nzambe apambola ye. Donc tofandaki biso nyonso ensemble. Ovandi na mokonzi, kotisa dossier. Place tokotisaka yango wana, papa papa nabeti mama biloko. Mama to pa abeti biloko na ye, Priska pa abeti biloko. Moto abeta biloko na ye. Obetelaka ta baninga mpe te ke? Te, nakokisa yango te. Nga bobetela nga yanga mokolo nini? Nakosala yango te. Mais na yo kutani na mokonzi, solola mpona théâtre congolais esala. Mpona nini? Ye ayebi, asungaka déjà biso, asungaka biso bato ya théâtre. Question mpe natunanga mama Top. Aza mpe obligé te, aza na ye obligé te. Asala yango parce que alingi biso. Aza obligé te. Mais okobeta mpe lisolo ya mwa salle moko ya bien, okobeta mpe lisolo ya film moko ya bien. Te, nakobeta yango te. Moto motakeli akobeta makambo na ye, nga mpe nabeti yanga, natie mai na monoko te. Ça c'est bien, continue l'histoire. Yo monaka bavielere bakendaka, yo omonaka makambo, tozwaka suite, toyebaka ke balobi boye, esukaka bongo te. Nga nabeti yanga. Nabeti yanga, Yves. Ça c'est bien, continue l'histoire. Ah, nabeti nga, asaka semblant te. Nabeti ya ngai nde mama lobi nango abi tozobima na 8 heures. Nde baprépare biso 8 heures, badocteur na ye mpe bazalaki na biso elongo. Tobimi na badocteur na ye nde tokendaki hôpital. Toki hôpital, batali nga mpe tension, mwa tension mpe ezalaki mwa ba 17 18 comme ça. Tokoti baradio, tokoti banini, donc afutaki mbongo na ye, afutaki mbongo na ye. Tokoti koti koti, tozalaki na Mercedes, tokoti koti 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 koti. Après tozongi, ayesi so bozonga, tokodîner, tokobima, toke restaurant mosusu, boke kose préparer. Nde tokendaki mpe, toke mpe kose préparer. Après toye kokutana lobi nango nde mama ye kotuna ngai, tozalaki mpe kodîner kaka, nde aye kotuna ngai: "Gabriel, maintenant ça va?" "Ça va, maman." "Ah, attention, maintenant c'est bien, ça va." Ngami mama 12 12.8. Ozo comprendre eh, nabi mama 12.8. "Oh, ne dis pas ça, 12.8." Kani mama, tension kiti yango moko mpona déjà lochocho, déjà basi bapesi biso na ntongo. Na ntango sikoyo, ntango tolamuki, toye komona sikoyo hotel yango ndenge ezaleli mpona toyaki bafatigue banini, bamemi biso kaka bamituka mike mike ezalaka na hotel wana. Boke bokoti sikoyo, lobi sikoyo bobeti batu, bomoni sikoyo hotel yango comment ezali. Donc tension ekomi 12.8 yango moko. Sikoyo epai Sila azwaki 12.8 yango, ayebi ka Sila ndenge aza amusante, abandi kotumbola, andi kotumbola nga sikoyo 12.8. Sikoyo ekomi kasi amoni motu tension combien? 12.8. Ekomi sikoyo eloko moko nde yo oyebi Sila bien. Donc c'était ça. Mais toye komona na baanalyse. Ah, ah, okolukela moto makambo. Non, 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 non. Eh! Biso moko seka. Boyebi esika likambo euti te. Non, non, ce n'est pas possible. En tout cas. Beta biso na masolo ya yo na mama Top na chambre epai wapi bozalaki. Tozalaki na mama Top chambre moko, ah, koseka. Tozosolola na biso makambo na biso, donc tozalaki vraiment na luxe. Tozalaki na vie moko ya luxe, non, en tout cas nakokosa te, non, na viva yango te. Bana botama. Merci na mama Olive, Nzambe apesi makasi toujours po asa pambolama. Apesi makasi, vie ezala molai. Tomonaki kaka. Ah. Voilà, ya Gabi, lelo to remarquer une chose vraiment oyo lelo ekomosala pe mwa mabe na univers na bino, kotala ete ndeko Bellevue na Sila cour eza te. Ekomi système ya ba camp, Sila na batu na ye, Bellevue aza na batu na ye, ba fans na bango meme baza na ba kombo meme, toyebi ya famille libota koto les Habacuc et cote ya ba artistes pe ekomi ndenge wana. Alors bino boza ba doyenne na makambo oyo bowumeli pe en fait bomemaka conseil nini pembeni ya ba ndeko na yo ozalaki pembeni ya Sila est ce que ozwaki temps ya kosolola na ye pe ya kopesa ye conseil par rapport ya ba système ya ba camp oyo ezosalema? Te, tosololaki, tosololaki na si mama Top azalaki wana, tosololaki, ayebisi nga abi na nga avandaka nie te, akoki koyebisa bato nionso tout te ke nasali boye, nasali boye, ezosila te yango moko. Alobaka mais azo comprendre te aya ko tomber meme malade ozo comprendre bon ekosila nango ekosila nango Yves ekosila nango Nzambe asunga Nzambe asunga po na nga nalingi bazonga ndenge bazalaka bazonga mutu moko bazonga bomoko nga naza na cas mutu te naza na cas Sila te naza na cas Bellevue te nalingaka bango nionso ndenge moko. Mais but principal ya conflit wana en fait ezalaka nini? Soki otali o analyser bien ya Gaby yo ozalaka moto ya ba verite. En tout cas nga nayebi te. Nga na bino tosutuka kaka tomoni boye. Nayebi te soki yo oyebi kati nango. Te nazoyeba te. Eh. Nga pe nasutuka nga kutu naza kokanisa ya buzz. Nga pena ti na vandaka nayebi ke eza buzz mais naye ko comprendre ke kosolola awa kosolola awa na comprendre ke eza buzz te eza makambo ya solo. Donc souci na nga ezalaka Nzambe a toucher ata mutu moko asangisa bango basangana bazonga nde bazalaka. Soki asali yango te seke akoki te. Est ce que yo oyebi peut-etre akoki kobenga oyo oyo aboyi koya akobengi oyo oyo aboyi koya oyebi te mais Nzambe nde akota likambo na bango bazonga nde bazalaka. Mais système ya camp ozo mona te ke tokende yango mabe hein ekomi ti ba injures ekomi okota dejà tozo mona ndenge ba ndeko mosusu bazo finga ba ndeko na bango moko. Ouais tozo mona mais eza mabe batika biloko bao sala c'est pas bien vie oyo tozo tala Yves vie oyo yo ozo mona oyo vie eza complique hein tondimaki te ke pe lelo ke Sila pe akoko banda obenga pe batu ke non yo pe yaka ndenge ezalaki ezalaki epa Bellevue lelo ekomi pa Sila on ne sait jamais lobi pe ekoki kokoma pa moto oyo lobi pe ekoki kokoma pa moto oyo oyebi pe te na kati wana kaka Nzambe akoki tombola moto moko sikoyo yo oya oloba nini Eh mosusu pe pa maman olive te, eh mosusu pe na ndenge mosusu. Oya oloba nini? Tango yo osi osisi ye loposo ofingi ye ndenge nionso okoki kofinga moto. Ce n'est pas bien. Mais tango ezo kende. Ce n'est pas bien. Tobangaka Nzambe oyo aza likolo. Tobangaka Nzambe. Ba fana ya koto bafingi koto ya koto bafingi koto te. Tobangaka Nzambe et surtout ba chroniqueurs oyo bino boyebi bango batu wana malamu. Ngai alingi bapesaka nde batu conseil. Bapesa conseil. Bako pesa yo mbongo ofinga mutu mais mbongo wana okolia yango osisa yango. Mais oyo osali epa mutu otiki ye na eloko omona kati ya motema oyo peut etre yo omona ke obosani mais ye abosana te. Mokili eya mabe et surtout biso batu toyebani tozalaka na ngele. Voilà. Mais ezo bima neti ba botoli Ndeko Bellevue pouvoir yango par rapport ya b'appel ndenge olobi ke Sila mutu abengi ekomi Sila lelo akomi kobenga Bellevue abengaka aobenga lisusu te veut dire ke Te pouvoir yango neti nalobi te ke azobenga susu te peut etre lokola azalaki na voyage oyo te peut etre yango basali ke mutu mususu abenga te nga na oyo toyebi te nga nakendaki ka voyage na kipe oyo ya ngai. Mais kotala ndenge bokendaki wana. Na kipe oyo ya ngai vraiment kokota kota na kati en tout cas nga na kipe yango te. So kotala ndenge masolo ekendaki soki vraiment ezalaki na bokasi te ya mama te ya kosala liste oyo bino bokendaki, est ce que Sila akokaki kobenga yo si alobaki asala choix ya ba artistes? Bon, wana nde nayebi te. Wana nde nayebi te. Okay. Déjà insistance ka ya mama. Te, insistance te, ye moto akomaki, akomaka liste na ye ye moko. Mama ye moko. Akomaka ye moko banda kala, akomaka ye moko. Okay. Bona ka ya Prisca, soki Sila esengaki ya benga, yango abenga Prisca. Mais bavandi chambre moko. Oyebi te? Oui, ndoko ye bavandi chambre. Eh, Prisca na Sila bazali chambre moko. Ezali solo ezalaki assemblage. Kitoko. Baza bien. Ti na suka bake nzela moko. Okay. Bazalaki na bango bien, très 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 bien. Makambo bafani balobaka eza te ke Sila moto alobaka yango. O comprendre? Bafani bakosilika, basali ba désordre na bango, c'est pas Sila. Okay. Peut-être ye mpe akoko bazalaka mpe azo regretter, mais biso tokozala esika azo regretter te. Ozomona? C'est ça. Soki mpe ye mpe azosepela na yango, tokozala na esika azosepela na yango te. Toluka toya banzambe te, tosala kaka ke non, Nzambe asala. Okay. Po bavandi chambre moko, Sila azo considérer Prisca leki na ye. Biso pa akotinda mpe ye esalelanga boye, esalelanga boye, biso tozomona mpo toyaka ba chambre ekangama. Est ce que bolingo ndenge ezonga po semble ezalaka libanda, eza yo soki osola na ndeko no moko te libanda. Sikoyo ndenge nini yo oyeba kaka eza sembla? Te na bi. Oyo poza Nzambe te. Ya nalobi semble ezalaka pe bokutani libanda mboka, bosoli na ndeko no moko boye na quartier na avenue, bosololaka te, mais tango bokozonga na avenue. Mais sikoyo lelo nde naza boye, Sila awuti kobenga ngai awa. Alobi nini? Abengi nga lobi po atuna nga soki nakomi bien. Abenga so lelo po atuna nga soki nameli kisi. Toza na Dubai te. Est-ce que akoki kosala ngo? Pwani ma top abengi nga te atuna nga ke nameli kisi. Pwani Prisca abengi nga te atuna nga soki nameli kisi. Voilà. Alakisi bolingo alingi yo. Ok. Na ba film. Ngai natala nalinga na koloba mabe ya mutu te so namoni yango te. Namoni nanga mabe na ye na voyage te. Moyen pe na kokosela ye makambo eza te. Ok. Na ba film plus toloba Prisca akozonga na ye ba film ya SB po alobaki. Bon bavandi chambre moko basololi na bango bazonga et puis Sila na Prisca baza na problème te, problème nde bafani bafingaki Prisca, Prisca alobi mais alobaki pona ndeko ne te. Ok. Ozomona? Ah, place bato basalaka confusion yango wana. Voilà. Natunaki yo question moko en fait, yo na ndeko no Shoga ezaka nini oyo lelo toyebi ke relation wana ekatana et pourtant bozalaki? Te, makambo ya Shoga deja tosi tobeta yango na ba emission esi esila, nakobandela yango te. Te, nakobandela yango te. Mais bobongisa te quand même? Non, bandela na nga yango te. Te, ya kobongisa nanu ata kaka ata mwa mbote bokutani na nzela. Mais topesanaka mbote. Opesanaka mbote. Ah, ça c'est bien. Topesana. Alors ya Gabi, tomoke na suka po olobaki ozokenda hôpital, mais totuna pe mwa motuna oyo lelo ya Gabi na ba film un peu rare. Na ba film ba ndeko ya même SB, pas Bellevue, souvent ozalaka vraiment vraiment te. En fait ezalaka nini? Te, eza ba chaîne na bango, so babenga, so babengi nga nakoki otourner. So babenga te nakokende te. Bellevue nde a rater nga mwa mingi parce que azalaki soki abenga kaka boye ekuti nga na bien te. Ye moko pe ayebi yango. Bellevue abengaka nga. Abengaka mais Nene Botayi aza wana okoloba. Mais ekutaka donc ye kutu ndaka akuti nga na film ya nani, film mona oto kende ya nini ya Ifoku. Avant kufela petit frère na ye asinga nanga omoni ya Ifoku oye po aza ndeko na yo nga bi te. Ifoku abengi nga naza bien. Mais tango yo bengai nga nazalaki bien te. O comprendre? C'est ça. Ok. Nayebisi ye bongo eh. Sila nena na benga yo te. Te, nasi na tourna mbala moko. Ok. Mais en soi omilobaka nini ntango omonaka babengaka yo vraiment te, mais ozomona ba leki babandi lelo ba kobenga bango? Te, elobela nga eloko te. Etali nga te. Bo etali nga. Elobela nga eloko te. Mwa kana te, zuwa te hein. Non, jamais. Non. Pourquoi? Voilà. Pourquoi? Voilà. Ba misu ba sepela te nde bazo benga bango te, bazo mona comme si ba boma carrière. Te, oboma carrière no ndenge nini? Nga misala Gabriel Tumba Tumba. Naleka na chaîne nanga na tumbi pe napesi masolo, napesi matière. Nakolela na eloko ya bato pona nini? Non. Nakolela na eloko ya moto te. Pourquoi? Yango mona esika ebendaka haine. Nga lokola nazala moto ya haine te, nakolela eloko ya moto te, etali nga te. Moto aosala programme na ndenge na ye, asala ba programme na ye, ye nga te. Eh. Voilà, tokomi na biso na suka ya Gabi, ndeko na biso Eyenga autobala un mot pona ye s'il faut. Vraiment félicitations, tozalaki te. Voilà. Ah, Eyenga obali osali groupe ya WhatsApp te, wa moto ya mbongo eh. Wa moto ya mbongo Eyenga. Na félicité vraiment, Nzambe apambola ye, Nzambe apambola couple wana. Na profite napesa mibange na nga mpe mbote ya yoyebi ne tombera jamais. Mokonzi na nga Chuchu Luambo, mama présidente ya mibange, mbote na yo. Napesi mbote na Sylvia Kake, napesi mbote na Tete Yono, napesi mbote na ngai na Marlène Bile, napesi mbote na ngai na Yagode Chumbu ya ngai ya kati. Force tranquille, napesi mbote na ngai na Juliana Thomas, États-Unis ekweya te. Napesi mbote na ngai na Yamete ya Ngunda Songe ya Mbeli babetaka likofi te. Napesi mbote na ngai na Mimi Ngwango, Mimi Ngwango Mibeko la loi. Napesi yo mbote, napesi mbote na ngai na Josephine Lutete, napesi mbote na ngai na Etoile Kingombe, napesi mbote na ngai Mami Bange, bino nyonso napesi bino bambote, nalingi bino mingi mingi. Royan Matuta charge, napesi yo mbote, napesi mbote na bino nyonso nyonso nyonso, mibange na ngai, mwana na ngai Hervé na Paris, napesi yo mbote, Gaëtan Kiseka, napesi yo mbote ebele, Nene Botayi aussi, je te salue, napesi mbote na Cédric Bolembo, napesi mbote na Sarah, Sarah napesi yo mbote, ah, bambote ebele ebele, Sarah Connor Bolembo napesi yo mbote, misu nalinga pia mbote te mpo bafutaka ngai te. Napesi mbote na mama Vicky Tovunda. Napesi yo mbote, napesi mbote na Linda Mondele. Mama na Shilo. Danseuse solo solo. Bango bakenda bapoto mingi, danseuse akenda bapoto trop, alemba bapoto, donc abali afandi. Alobaka loba mingi te. Voilà la danseuse. Ye wana napesi mbote na ngai epai na ye Mondele, napesi mbote na ngai na bato nyonso tout souverain, Trésor Souverain aussi, tu te salue esika oza na poto, napesi mbote na bato nyonso tutututututu. Yoyebi ka touti voyage, touti voyage mwa motu. Nana Takaza, oyo chaîne na yo, mpo nayebi ke epai na ngai akokota kaka baelema ezali ekolakisaka Nana Takaza. Je salue aussi Nana Takaza. Ba mapango ezali toujours, je vous signale, oyo ya 500 $ emati 750. Ye nazobenga bino boya kosomba, boya kosomba. Ya 500 désormais ekomi na 750, ya 250 ekomi 400, ya 200 ekomi 300, donc emati. Ekomomata, ça c'est bien. Alors ti so baye mpe mbangu te, ti tokomaka tonageaka ntina bajanvier kuna, février 1000. Emati lisusu. Alors tosisa na matanga oyo ekomi ndeko na yo Bellevie, aza Mes condoléances à Bellevie, ndenge apungisi noko na ye we. Okozala na matanga? Pourquoi pas, pwani te. Nakozala, napemaki mwa moke 2 jours, ebi voyage ka mwa motu, napemaki. Nakozala na matanga. Oti otuna kuna, oti otuna kuna ne botai programme, nakozala wana. Batie programme quand? Babi ya esinga programme na ebimi te. Nakozala wana. Déjà ndeko aza na matanga, mais ozomona bandeko mosusu bazofinga, baloba nde mwa mabe. Yo oza mpe moto aza na matanga. Moto aza na matanga, bazofinga, baloba nde mabe, tout ça, baza koattaquer même na baémission ya Gabi. Yo ozalaka moto ya bavérité, ozalaka moto oyo immaculé, motema pembe, toujours bavérité na yo esalaka ke bato mpe bachange autrement. Nzambe apambola bango. Nzambe apambola bango, apesa bango longue vie. C'est-à-dire olobi eloko moko eza motuya, mais soki tocomprendre, oloba nini? Nani eloko aloba te, oyo nalobi ka yango wana. Mais yo, ntango bafingaka yo na part no moko, ntango moto alobi elo mabe, azotonga yo, azofinga yo, esaka ndenge? Esepesaka nga. Bonjour Gabriel. Bonjour. Nga kofinga eza bon, nafingama trop, donc cassé. Motema oyo ya ngai eza motema ya Bellevie te. Moto na motema na ye, nga motema na nga, tofingi nga ndenge nini, batraitanga même na boma moto te, naolia na nga bafufu na nga, na vai na nga kitoko, nakobomana na bambisa mai na nga, nakima, nakenda. Ntango oyaka matanga yango, oumelaka? Te, nakendaka matanga. Oumelaka te? Wapi? Na 51, ntango matanga ebimaki. Te, nayaki. Oumelaki te? Ntango omoni mpena moto. Nayaka. Emoto ya bana makala bakomoni ya Gabi. Te, bana makala basalelanga eloko te. Nga nakende ya makala, nazali na makala, batondeli nga libanda, nakabeli bango mpe kutu mbongo mulumba ye wana. Te, bayebaki ngai mpa nayaki kutu na kota basuka le bato basisi kokende, ngai na ye. Gabriel, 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 ngai naka na domination ya kosakana te. Ngai na mwana bima, ngai vala bima na beti psaume, ngai mwana bima. Yo mona bato nyonso baloba makambo, yo mona so bamoni ngai bakoka koloba, bakokaka te. Loba na yo nsima, loba na yo nsima, loba, balobaka trop. Eva na yo, va na yo. Monde oyo nakoka yango eza na maboko na yo. Eh, nakoka yango. Ah. Eh. Yo kokanga me baobwakisaka yo. Nakoka monde oyo. Bazobwakisaka yo yo. Obwakisaka ndeni? Na ba film ozomonana te. Eh, naboyaka pe film. Oyebi nga malamu te eh. Nga na changea eh, nga naza na nga na mwa moke na nga naliaka bien. Okay. Naliaka bien, natiaka essence bien. Eh. Na nga naboyaka na nga. Boyaka na nga. Voilà. Eh. Natikeli yo micro osolola na mama. Na na bato na nga oyo soki obengi nga na ye na nga. Eh, mosusu pe naboyi na nga. Naoya te. Voilà. Merci à Gabi Natikelo micro pour 2 minutes. On remercier kaka Ah, d'accord. D'accord. Na remercier maman na nga, maman Olive Lembe Kabila. Na oyo asali mpo na nga. Eza eloko moko bayebisaki nga ngo na église ke oza na voyage moko okosepela makasi. Ti tokoma décembre osepela. Donc lokola église na nga ekosaka te, yango oyo namoni yango. Bato baza ebele koma bakotiaka kombo na nga. Donc napesi mama merci beaucoup. Na oyo osali mpo na nga vie oyo na vivre, non na viva yango te. Natie mai na monoko te, non na viva vie oyo nga na vivre te na voyage ya Dubai. Non navanda mpe na hotel ya bongo te. Nzambe azwa lokumu, apesa yo makasi, okende liboso. Baoyo mpe ya mitema joko joko oyo bazwa konyonga mokolo mpe kokoka ya bango bakende, eza mpe mabe te mpo lelo ya yo lobi ya moninga ezalaka kaka bongo. Biso tocomprena yango, toka na biso na problème ya motu te, toka mpe na bajalousie te, mais oyo bacomprena yango, bacomprena yango te, mitema dukuduku. Nga babengi nga bamemi nga na mimemi te. Donc voilà, soki mpe moto asali mabe te, nakoya kokosa ye makambo te ke asali mabe, nakokosa te mpo nasepelisa oyo, mpo naloba mabe ya oyo nasepelisa oyo te. Soki mabe eza te, eza te, eza te. En tout cas nakokosa te, eh, s'il vous plaît, mpo moto akokendaka mpe epai aza te. Désolé.